na tolo na moni c'est un esprit moni mutu azofu la biso mabele est-ce que c'est normal non c'est plus elle c'est un esprit betela yesu maboko makasi applaudissez Jésus maman aussi ça la vite tu quittes tu as démon yo satan oh yo vandeli respiration qui est là out démon out démon what you guy out Bima. Je dis sort. Na lobi bima. Sort. Bima. Bima. Sort. Na libumbu. Bima. Na libumbu na ye bima. Sort. Na lobi sort. Bima. Asthme na écoulement de sang. Mena moni ango. Je le dis. Nani ayoki parole de connaissance. Amen. Asthme et écoulement de sang. Yo esprit satanique. O vandi na tolo, o vandi na libumbu. So! Bima! Lebe, tikai. Lebe, tikai. Lebe. Okay. Okay. Na malobelo mama. Na mala kindi zeti na malobelo mama. Alobi nini? Eza malobani ni alobama. E nani alobi? Nani alobi? Nani alobi? So is that maloba ke mwana nyoso ya liboso akokufa. Okay, maloba wana embe la pino moko. Amen. Embe la pino moko. Amen. Sade! Bima katina ye. Bima! Sade! Bima katina ye. Betela yesu mabou makasi. Applaudissez l'Éternel. Ye bovani saye kuna natangu nazo pamula sense diminution de son diminution de son nani mama na ye na lobi wapi mama falo tele mapemeni ya mwana na yo mama comment qu'on fait ça abandi diminution de son depuis quand 3 jours bokei na hôpital ba lobi matlay diminue ba insister ba zongi saka OK Basho brade gadaba. Amen. Yo tuberculose. Bah. Va-t'en. Kende. Va-t'en. Kende. Au nom de Jésus. Na kombo na Yesu. Au nom de Jésus. Va-t'en. Kende. Sors de lui. Bima katina Yesu. Jesus name. Na kombo na Yesu. Au nom de Jésus. On a décrété guérison. Amen. Yes. We are about to traverse mobile. Au nom de Jésus. Amen. Tu peux close one and je chasse dehors. Na bimiso libanda. Combo na Yesu. Au nom de Jésus. Maman viens ici. Viens ici. Est-ce que tu sais ce que tu as fait maintenant? Tu sais ce que tu as dit? Non. Est-ce que oyebi ke ofungoli tolo na yo na mokili mo? Oyebi te? Mhm. Aha. Isa yote isa demon. OK? Lelo opiki sami okangola. Amen. Oza quantième na libota. Quatrième. Na basi. Mo liboso. Voilà. Eloko na nayo kaya. Basi ba lobi maloba. Mo na liboso nyoso. Eza ya mobali o mwasi ifo akufa. Eza maloba la famille na. So eloko yo asthme na écoulement de sang. Eza diabolique. Dès que oza boye. Kendo contrôler écoulement et aller sous terre. Amen. Au Kangola mi obiksa. Amen. Est-ce que tu veux bêter la Yesu maboko makasi? Nous pouvons acclamer fortement Jésus. Bêter la Yesu maboko makasi. Applaudissez Jésus. Tombola sensena, tombola sensena. Brandis ta sensena. Tombola sensena. Élève-la. Dengo tomboli wana na lobi et pambola mi. Amen. Eza sanctifié. Amen. Jésus est la vie. Yesu ndebo moyi. Par cette communion, je vous communique la vie de Jésus. Je dis, je vous communique la vie de Jésus. Amen. Je dis, je vous communique la vie de Jésus. Amen. Tina santé yambabo moyi. Amen. Tina musala finance yambabo moyi. Amen. Na makambo na yoyoso yambabo moyi. Amen. Cette communion est bénie et transformée. Na nzoto ya Yesu, na makila na Yesu.
nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Merci, mon Dieu, mon roi. Amen. Baptiste, ben la communion. Olé, olé. Yes. Ma chapa tous attired. Fonglab, balébé. Makila diminution à Makila et Zokoma plénitude à Makila. Amen. Moana au nom de Jésus. Na kombones. Au nom de Jésus. Na kombones. Applaudissez l'éternel. Maman, c'est fini. Zambia Salini, ni fils de prophète. Motumoro Ganga. Power. Power. Bagisananga. Maman, Eko Pesa Nzambe, merci. Alobi, 4 ans ya asthme. Oh. 4 ans. Ndenga yaki awane tufma zolo zaki même ndenga ya telemi awazo azo sala 4 ans ya asthme 3 jours ye kulma de sang obimisi parole de connaissance ezana moto moko za wazane kulma de sang et moko atana pasi na tolo or ezala eka mama na biso et to moni biso na sonengo sali ye deliverance alobi tangwa ke na toilette et kulma de sang et katani oh fandi ndenga wana. Célébrons-nous le roi de gloire. Célébrons le roi de gloire. Yes. Étouffement zaki nango ya asthme. Nandenge zolo ebouchaki. Zolo est comme débouché. Étouffement wana et disparaître. C'est que asthme ya 4 ans. Wende Mouzouri. Pétela Yesu maboko makasi. Voilà.